Coucou, boni bandeko na nga ba mama caviar, ba mama beton, ba mama ya coin de bonnes affaires na ndeko na nga oyo mbala liboso otali nga. Alors kombo na nga Belinda, natekaka bilamba na coin de bonnes affaires. Namemi quelques pièces oyo etikalaki na collection esi eleka ba maman. Naza na ensemble oyo kano ba maman kaka nde bozomona bandeko na nga, natikali na yango deux pièces. Ba taille 44 na 46. Bino moko botala beauté ya ensemble oyo bandeko na nga. Olati vraiment okumisi Nzambe. Eza ba pièces moko ya kitoko, ensemble ya kitoko, tissu ya kitoko et bomoni ba détail nango. Donc ensemble wana eza disponible. Naza pe lisusu na pièce oyo ba mama ya noir et blanc. Oui, bandeko na nga, eza na ba tenue mosusu so tolati e rajeunir biso. Epesi biso, ezongisi biso na bo jeunesse vraiment. Alors ensemble oyo eza taille 46. Botala beauté nango ba mama, bomoni motif ya pantalon, ata yo moko mama soki olati ensemble oyo, en tout cas okokomisa Nzambe. Ensemble wana taille 46 eza disponible. E toke na ensemble oyo batieli biso motif ya Versace. Totala elamba na biso eza deux pièces ba mama, taille 5. Voilà bandeko na nga, olati elamba oyo yo moko okomisi Nzambe. Ezopesa valeur, ezopesa poids et couleur nango pe eza kitoko ba maman. Ensemble oyo eza disponible na taille 5. Donc soki olataka taille 50 ebendanaka okolata yango, soki olataka 48 okolata yango kitoko, soki olataka pe taille 46 okolata yango kitoko. Alors mitala maman, omiyebi et imagine kaka soki olati ensemble wana, oke nango fête, obimi nango, oke restaurant, oke église. Voilà, eza disponible ensemble wana. Et naza nango pe je pense na bleu pièce moko. Toye na 2 3 pièces oyo ba maman eza taille L. Ensemble oyo bomoni eza na veste, eza na pantalon ya legging, donc et puis na t-shirt. Pantalon ya legging tozomona ndenge eza, donc eza ba pantalon oyo ebendanaka et esalaka forme ya nzoto bien. Toza na veste oyo kotia liboso po bomba forme, so oza na besoin ya kobomba forme, surtout lokola ba malili eza nanu bandeko na nga, otie yango na veste nango. Heure malili esilaka, olati kaka pantalon na yo na t-shirt et voilà. O voyager nango très bien bandeko na nga, partout okozala nango okozala à l'aise. Tissu ya kitoko, qualité ya kitoko e etikali pièce moko oyo ndeko na nga, so osepeli nango numéro eza affiché e obengi, tosali kaka nde tosalaka ba maman. Toza lisusu na chemise pe jupe. Toza na ba jupe ya noir, quelques jupes ya noir et na ba chemise oyo etikali quelques pièces, je pense pièce moko. Oui, chemise oyo eza disponible, bien emballé, bien propre, bien protégé et soki ozwi yango na jupe olata ndenge nga nalati boye, eza kitoko vraiment. Toye lisusu na ensemble oyo ya bleu, chemise ya bleu, jupe ya mélange ya deux couleurs ya bleu ba maman, olati yango na sandale na yo ya noir na sac ya noir e osala yo bien ndeko na nga. Alors natikali nango na taille 2 na 3. Voilà, ensemble oyo eza kitoko ba mama, oza koimagine partout okolata yango na Afrique awa na hiver na été, olata ensemble wana bien ndeko na nga. Naye lisusu na ensemble oyo ya Fendi. Alors nga nalati yango ba mama, bomoni eserré, eza taille 2XL, mais nga nalati yango. Donc soki olingi ozala à l'aise na ensemble osepeli, en tout cas fozala mama oyo olataka 44 46. À partir mpe ya 42, ozwa ensemble, olata yango très bien. Donc 42 okolata, 44 okolata yango, 46 mpe okolata yango. E eza vraiment kitoko, eza bien, eza na tissu ya bien, batongi yango kitoko. Naza nango na noir, naza nango mpe na beige. Bandeko na nga, ozobeta mwa tour, olati ensemble na oyo, eza vraiment chaud. Donc soki malili eza makasi, okobakisa manteau, mais soki eza malili eza makasi te, ndeko na nga, otambola nango, vraiment oza à l'aise. Voilà, donc eza disponible ya noir Fendi, ya beige oyo eza Louis Vuitton. Voilà la famille. Oui, la famille, bobenga, tosala kaka nde tosalaka. Donc nalakisi bino mpe trois pièces oyo natikali nango na taille XL, na taille XL. Voilà la famille, taille XL na L. Oyo nga nalati XL e natikali na L plutôt, la famille. Donc bataille ya minene esili nyonso, natikali na taille kaka moko, L, oyo nasembi na maboko. La famille, soki osepeli nango, ozwa ensemble moko ya 3 pièces ya kitoko. Eza na veste nango, okotia likolo ndenge nga nalati. Olati vraiment ensemble ya 3 pièces ya kitoko, ya qualité ya kitoko, ndeko na nga, e na prix ya malamu vraiment. Etikali kaka pièce moko oyo nasimbi. Soki mpe olingi chapeau, otie likolo ndenge nga nalati nyonso, makambo. La famille, eza disponible. Merci bandeko na nga, tosala kaka nde tosalaka.